ici aujourd'hui mon nom et devenir un sujet de publication mauvaise et humiliante. Je sais que mon Seigneur n'a pas sali. N'arrobant de l'autre côté. Alléluia. Oh, notre Seigneur, il est là. Mon souni n'a pas sali. N'arrobant de l'autre côté. Atamiso nanga ezomonate maboko ezosimbate. Alléluia. Elikia nanga amotema natana Yesu bilakana ye ekopolate ekolekate suka ekokisama. Oh maloba ya suka Eko utana Yesu Isungi nanga ya suka Eko utana ye Atanele Akusala ye Atanele akusala mo santo Eli kizali Yesu masi ya Nazareth. Oh, soki ya pesi na ba oyo basingi ete Ami moni si na ba oyo baluki ete Ayano ni ba oyo bantele ete Omonga imwanane Yo kata kole lananga Awusa pota mitema Jesus Christ de Nazareth Yano la mituna nanga Papa nanga ye Onga ina komi na suka Yahweh Eli Eli Laba sabatan Bona nino tikinga Eli Eli Laba sabatani Kotikanga ite Yahweh, comment si j'ai mis les yeux à Bambouna, lève-toi mon Dieu. Atabasina sale la yo, Kolonanga, Kinona Kolata Motole. Tombe Kotana te, Chilonanga, Kinoko Pesanga Komasika. Ngapelo Kola Jaco, Kuteko Yelate, Kolonanga. Kino na longa etu mawoyo Tukwe kutana te, suko papo lika ite Tere misa moye yo Lisu siloko la Josue Tere misa moye yo Moye kole kate, so kino na longi singa ite Mwana loboko yo Papai, mwana loboko yo Mwana loboko yo yo Kaya, mwukisa mvule yo Lokola Eli, lokata mukebe tsambula zamu. Bongola lole yo, bongola lole yo. Hallelujah, hallelujah, amen. Oh, sabote. Ibanga nanga na batama bona mona ke mwanzambe Papa soki na zwingolu permettanga na mona ta mokongo na yo wana yo koleka o mangana loboko na yo mobale bona mona ke mono Sabaote yo Sabaote Sabaote yo Tambayude yo Tambayude Tambayude yo Pananjile yo Pananjile yo Esungatile yo
ni mwema. Lève-toi mon Dieu.